Est-ce que ça n'a pas commettre combo na Jésus ni lolo makasi? Combo na Jésus ça na makasi koleka. Et ça le combo mon côté du kono combo yo. Et pasta me le bisesa combo de Yesu. Maladie na lolo so kwaya na combo na Jésus. Na lobi ba blocage so kwaya lelo na combo na Jésus. Soko kanga yuringoro ba mamene mo makasi. Oba kisimu lolo mulolo. Jésus. Oh Yahweh, Cornelio, Zambalala, Yonda yamba kana bobo ina yoyo, Zamba seji chikana yamba zamboyo, Zambiru mushabe tukuriala, Zambiru mushabatu batubosa, Zambiru mushabatu nitaka kumakasa, Zambiru mushabatu wali kama longa nasa, batu makwela bozu ya sona wanamaya fula. Zambi wakwisha bato uzambi kayewo Wakonelio Yahweh Wakonelio Yesu
elo wako ni baki yebo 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 ayo le le Pona yo, pe ponanga. Amen. Yako participer sous la table oyo. Table oyo telemi liboso na yo eza pamba te. Tango zota la table oyo ya Sainte Seine. Jésus a soloba. Faites ceci en mémoire de moi. Amen. To sala kayango pona kokanisa kaye. Kokanisa Yesu Masia. Eza kokanisa pasi nyonso mona ki pona yo. Amen. Amen. Oh, biso ba tuto pechaki. Oh, biso ba tuto salaki mabe. Oh, biso ba tuto kotaki na désobéissance. Mais ye na bolingo na ye. Andimaki aso esika na yo. Amen. Ya kobikisa yo. Oh, la Bible est dans la Bible na mokanda Jean chapitre 1 verset 14. Et la parole a été faite chair. Amen. Amen. Yesu Masia ya zalaki liloba. Alataki nzoto. Mais nzoto ya alataki aye na ngona se. Abonza yango pona yo. Amen. Ben zoto wana ezalaki na makila na kati. Pe makila wana eso pana na se pona ko renouveler yo. Amen. Amen. Bien aimé. Na tongo alelo na so enseigner te mena sote ya yo. Amen. Amen. Soki to le bito beta histoire ya souffrance ya Jésus-Christ. Bandana ebandeliti na suka na kokanga yo ape prata 4 heures du temps. Amen. Amen. Na so kende na ona mukuse. Frère, otangeli biso na mokanda Esaïe chapitre 53. Souffrance nyonso Jésus-Christ a dit komone la yo. Et sa prophétie o SP samaki la prophète Esaïe. Amen. Amen. Souffrance o Jésus-Christ a dit ko accomplir na nouvelle alliance déjà basakola ki yago la prophète Esaïe. Landa malamu la mokanda Esaïe chapitre 53. Oyo kape o mona e kote ya yo moko na kasi na yo. Souffrance ni wana. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Nous lisons le livre du prophète Esaïe, chapitre 53. Esaïe, chapitre 53, verset 1 jusqu'à la fin. Le verset 1. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Qui a cru à ce qui nous a été annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'a ni beauté ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage. Nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nous étions tous errants comme des brebis, chacun suivait sa propre voie. Et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Il a été maltraité et opprimé, semblable à un agneau comme on a mené à la boucherie, à un brebis muette devant ceux qui l'attendent. Il n'a point ouvert la bouche. Il a été enlevé par l'angoisse et le châtiment. Et parmi ceux de sa génération, qui a cru qu'il était retranché de la terre des vivants et frappé pour le péché de mon peuple? Non, frappé pour le péché de mon peuple, on a mis son sépulcre parmi les méchants, son tombeau avec les riches, quoiqu'il n'eût point commis de violence et qu'il n'y eut point de fraude dans sa bouche.
Il a plu à l'Éternel de les briser par la souffrance, après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché. Amen, frère. Amen. Bako continue na suka. Tu vas dire la combo na Yesu. Amen. Wana eza na ancienne alliance. Mais ce qu'on t'a dit dans la nouvelle alliance, dans Mukanda, Jean chapitre 19, verset 30. Et si quand Jésus a dit que ceux qui sa souffrance n'a yessir la croix, tout est accompli. Amen. Amen. Oyo toyoki. Et ça, les sakoliers, ça prophétie, oyo pesamaki. Pendant mon biki sinabiso, oyo azoya ko biki sabiso. Amen. Amen. Mokeli na biso ya kela kibiso. Bien que to bunga kinzela to bebi saki. Mais alanda kibiso tinase. Abuaka kibiso te, atika kibiso pour la liberté. Objectif ya Nzambe. Plan ya Nzambe pour la ko biki sayo à cause ya désobéissance yo salaki. Et salaki na zela Jésus-Christ. Amen. Amen. Mission cardinale ya Jésus-Christ et salaki était akufa na ekulusu. Kokufa na ye zako bonza nzoto na ye pe makila na ye. C'est pourquoi la Sainte Seine, tango afadi saki ba disciple, azui lipa abuki apesi bango. Ayebisi bango oyo za nzoto nanga. Oyo na bonzi yango pe na bino. Après cela azui kopo ya vino. Alobi ceci et mon sang. Oyo sopani. Pona kolimbisa masumu na bino, pona kopeto la bino, pona kozongisa bino na nzela. Amen. Amen. Makila eza vie. Oyo tobungisaki na jardin d'Eden, tobungisaki vie nyonso, tobungisaki bonheur, oyo Nzambe akelaki biso nango, tobungisaki autorité, tobungisaki pouvoir nyonso, oyo Nzambe apesaki biso. Mais à partir ya makila ya Jésus-Christ, nde yaki kozongisa nyonso. Amen. Amen. Parce que Bible c'est le sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Soki makila esopani te bolimbisa mia masumu esate na tango ya kala ezalaki soki mutu asali lisumu azozwa ngombe ye na ye pa basacrificateur bakati mutu bazwi makila basopeli mutu mpona kosipa. Mais l'anneau de Dieu Jésus-Christ ayaki nde koteba péché, ayaki kosipa masumu na yo te, mais ayaki kopindola yango na misisa na yango nyonso. Amen. Amen. Et ça la condamnation mon côté na Bible so ba yamba Jésus-Christ lokola mobateli pe mobikisi na bomo ida wangu. Et ça la condamnation mon côté la libota na yo to kiko kanga yo. So que ça na Jésus-Christ la kati na yo. Ata ba telemisi ba loi établie ya famille. Ata ba telemisi nyonso ya bango la pouvoir na bango ya molili. Mais ce que yebi ke kati na yo o sa bonne relation à Jésus-Christ, nyonso ba kosala et kozala nul et sans effet. Amen. Amen. Bien-aimé, est-ce que au mitou la kamutuna, est-ce que au se contrôle la kayo moko pour oyeba esprit ni et animaka yo. Amen. Amen. Au se contrôle la kayo moko pour oyebi ce que esprit ni et animaka yo. Ce que c'est Saint-Esprit, okoyeba que l'on a animé par le Saint-Esprit. Ce que c'est mauvais esprit, okoyeba que l'on a animé par le mauvais esprit. Amen. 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 Il faut yomoko osa d'accord na yango. Oyo to uti ko tanga na mokanda Esaïe. Bible sur le banabiso c'est par ces meurtrissures que nous sommes sauvés. Amen. Amen. C'est par ces meurtrissures que nous sommes sauvés. Ce qui Jésus-Christ a le kakaneta pour naté. Na yobite ce qui yonanga to linga kito za na mokili lelo. Amen. Amen. Tolinga ki to zalate. Parce que ayaki komi pesa mobimba. Mais mutu to soloba. Il faut total nano niveau ni na sanango. Est-ce que ça président de la République? Est-ce que ça roi terrestre? Mais ça le créateur de toutes choses. Amen. Le roi des rois. Amen. Le seigneur des seigneurs. Amen. Le créateur de toutes choses. Amen. Oyandimi kotika gloire na ye olikolo. Azui soto oyo yaki ko péché na se. Ayena yango pona ko condamner péché. Amen. Amen. Pona ko condamner péché et senga ki liloba et là dans soto. Amen. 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 Parce qu'il n'y a qu'à condamner yango kaka na parole te. Il fallait qu'il y ait dans soto. Soto wana ayana yango. Abanda siko ko travailler yango. Amen. Pona ko longola nyoso oyo diable ayaki ko evre na kati ya mutu. Amen bien-aimé. Amen. Est-ce que je comprends de loko wana? Eyo. Est-ce que je comprends de loko wana? Iyo. Mais suka na yango ezalaki asopa makila na ye. Pe zoto na ye epesa mela biso. Amen. Amen. Zoto na yo ezalaka viande ya diable te. Zoto na yo ezalaka nourriture ya diable te. Batu baliaka na monde ya ténèbres ezaba nyama ezaba toté. Parce que baza na molimo ya Nzambe na kasi na bango te. Soki oza na Saint-Esprit oza sindo ta koyolia yo. Akozwa makasi ko toucher yo wapi. Yo muto oza na esprit ya Nzambe na kasi na yo. Diable azwa yo pe allié yo. Oso yoka na Bible balobi que le diable a kangi Saint-Esprit. Non.
atikala te pe akotikala jamais azala makoki wana te. Amen. Amen. Luka osala na eloko ya Nzambe na kati na yo. Même ata lelo ndenge ko participer na table oyo. Yebisana na Nzambe. Yo moko na kati na yo mitala nanu. Yebisana na Nzambe eloko moko. Na za mutu mabe. Na za mutu ya masumu. Mais lelo na beti libaku malamu ya kokutana na table na yo. Mais limbisanga talaki ndumba na salaki. Tala boy. Yo moko personnellement la kati na yo. Mais tango ko passer au lieu yango. Et ça va blocage mususu kangafi na yo des années et komi kende la yango moko. Amen. Amen. Parce que à partir ya confession yo ko sala ndako pesa yo siko faveur ya ko bénéficier liberté ya cet esprit afongo la vie na yo otika la libre. Amen. Amen. Tango to solo bela saint to solo bela le saint esprit parce que soko lié yango dinement saint esprit ko kota la kati na yo. Mais soko yo ko lié yango tika la liya kaka mais yo ba ko sali le côté au lieu ndeji na lipa. Amen. Amen. Mais ce qu'on lit yango, au côté na kati molimo na yo. Oyebi ke tina ndenge na zo pusa na liboso esika oyo. Lipa oyo ezali pate. Ezande nzoto ya Yesu Masia. Amen. Ji oyo zo mona ezagité, mais zande makila ya Jésus Christ. Soko si le kwa le côté si yango na mutu na yo. Oyo toucher yango côté na kati na yo. E ko sale la yo makambo ebele. Amen. Amen. E ko sale la yo makambo ebele saka ole kakabacha yo loboko. Amen bien-aimé. Parce que eza sacrifice ya yaki ko sala pona yo. Pona ko bimisa yo esika yo kangamaki. Pona ko longola yo na ténèbres ya ko kotisa yo na lumière. Jésus-Christ a qui pona ko sauver yo. Amen. Amen. Mais ko sauver yo et ça la ka bonza nzoto na ye. Asopa makila na ye. Nzoto na yo ça la ka nourriture ya diableté. Et ça la ka viande ya diableté. Ni même ya bana na yo. Même makila na yo. Et ça la boisson na yete. Amen. Amen. Ce qui est le monde en ténèbres. Bandoki ba yebi. Makile ça la kuna ebele. Misuni ya bato ça la ebele. Pourquoi il y a dans ça ni kuna? Parce que musuni ya mutu tangu baliaka et puis ça ba ngope makasi. Amen. Amen. Makila bato ba melaka et puis ça ba ngope makasi. Yango mona ka bato akisi mingi. Sacrifice ba sala ki sala kaka makila ya bato. Mais Jésus-Christ oya yaki ko bonza makila na ye. Ayaki ko bonza nzoto na ye. Ceux qui ont lié yango koti na kati na yo. Est-ce que ça sir ba loi établi ya famille na yo ko kanga yo na célibat? Ça sir ba loi établi ya famille na yo ko kanga yo na stérilité. Ça sir ba lien ba loi nyonso ya famille na yo e ko kanga yo na chômage. Non. Parce que c'est le corps du Seigneur. C'est le sang du Seigneur. Oh yaki ko pikisa biso. Pe oh eso pesa biso vie. Amen. Amen. Longola ka eloko wana mutu na yo. Oya ko banga ndoki boy na boy non longola ka eloko wana soko chaka eloko wala bako lia yo mais yebaka ke longana sina lia nsoto ya Jésus Christ basa ne eloko ko sala ngati parce que bako kutana na chair mususu zo brûler la kata chair na yo. Amen. Bako kutana makila mususu zo pela la kata makila. Amen. Et que ça est impossible pour ba toucher yo. Amen. Amen. La taka conception na mutu na yo pesenga ka na Nzamba tout moment osala animé par le Saint-Esprit. Amen. Amen. Ko sala animé na esprit impureté. Ko sala animé na ba esprit méchanceté. Mais c'est pas là où ça l'a animé na esprit ya Nzambe au to bengi Saint-Esprit. Amen. Amen bien-aimé. Amen. Est-ce que cela ndanga malamu? Amen. Jésus-Christ a yaki ko bonza soto na ye. Na ekoloso esika suki sakinyoso. Place à solo ba tout est accompli. Amen. Amen. Au moni la croix ya Jésus-Christ. Kaka ndenge ba tchaki na ekoloso. Et ça la premier ça tout Jésus-Christ a tchaki. Pona yo. Na 3 points wana. Il y a liboso et sa victoire sur le péché. Pour il y a qui n'est que condamner le péché. Deuxième point, c'est la victoire sur la mort. Il y a qui ko kanga mu parce qu'il a pouvoir ya liwa c'est le diable. Amen. Troisième point, il y a ko longa Satan. Amen. Amen. Il y a ko boto la pouvoir nyoso parce que solo ba yango ye moko tout pouvoir m'a été donné dans le ciel, sur la terre, sous la terre. Amen. À le fait de toutes les nations les disciples. Amen. Azana bisoti na suka ya mokili. Tango lobi à le fait de toutes les nations les disciples. Pose à la disciple à Jésus-Christ. Pose à la vraie disciple à Jésus-Christ. Il faut oli nzoto na ipombe la makila na ye. Pose à la na nzoto moko. Pose à na makila moko. Amen. Amen. Ezande bongo na ekulusu wana. Ezande place makamunyo se ko kisamaki. Soki azalaki na eloko moko tikalaki alingaki aloba tout est accompli parce que yena monoko na ye ezalaka kaka vérité na vérité. Amen. Soki alobi tout est accompli na vie na yo eloko nini nano ekokisami te.
ya kati ya bomoi na yo nini ekokisami nanu te oyo akela yo alobi nyonso ekokisami afuti niongo na yo ya lisumu yo osalaki na mbongo te me na nzoto na ye mpe na makila na ye akonzi yango mpo na yo eloko nini ekokisami te na bomoi na yo pouvoir nini efandi na kati ya libota na yo oyo ekokanga yo des années esprit nini oyo ezodomine na kati ya libota na yo oyo yo koki kosonga nsima te oluki nanu nzambe wana akota nanu na kasi na yo apesa yo makasi na ye otelema okende korenverse hotel de Baal oyo eza na libota ya ndako na libota na yo amen soki nzambe azotinda Gédéon kende korenverse hotel de Baal eza na ndako ya papa na yo yo mpe nzambe akotinda yo nzambe aponaki Gédéon pamba te amonaki eloko na ye moko na kati ya Gédéon amen kondima ezalaki na kati ya Gédéon parce que Gédéon bande koluka façon nini ya kokangola libota na ye mais bitumba to bundaka esa ya nzoto te esa ya mai na makila te mais ya molimo esenga makana yo mutu osonga sima yo kosonga onesani na repentance amen soki o se repentir te yeba ke diable akosakana na yo ndenga lingi parce que obombi ye na kati na yo tangu mukasoleka la repentance oso neutraliser déjà puissance de ce monde de ténèbres parce que aussi déjà décision ya kokabwana na bango amen de deuxième chose et ça de confession ya ko renoncer et ça ba esprit mususu kendaka kaka soki mutu ye moko atubeli ezala makambo mususu ebongaka soki mutu atubeli mais yo yebi ko sa mutu mabe obombi mabe na yo osoluka nzambe oyo basangisaka ye na nzambe mususu te ozobenga ye soki aya kokota nde na kati ya motema na yo akofanda na mutu te akofanda na makolo te mais akofanda na motema na yo seke ntango ozobenga ye kombolela ye ndako wana amen bongisela esika oyo okopesa ye avanda ata ndenge tovandi boye soki balobi kena président de la république azokota kiti nini tokopesa ye tokolukela ye kiti ya boye ndenge ya paster ezali amen eza bongo te parce que asa mokonzi ebongo jésus christ oyo azali kolo ya okopesa ye kiti nini motema na yo amen motema na yo okosambelaka mbula na mbula mais soki mabe wana yo ezokanga na motema na yo ebimi te yebaki eza difficile mpo pambolama eza difficile mpo makolo na yo eniata na terre promise amen na nzela ya repentance nde yo komona loboko ya nzambe parce que la vérité de l'évangile c'est la repentance Jean-Baptiste oyo ayaki kobongisa nzela koya Jésus Christ abandaki l'appel wana repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Jean-Baptiste alongwe Jésus-Christ est moko en personne. Alors repentez-vous et croyez à l'évangile car le royaume des cieux est proche. Atikali ba apôtre le même appel repentez-vous et bongo biso ba tuto sana taya suka na combat final ténèbres. Tokobenga bino na nini? Tokobenga bino kaka na repentance. Amen. Ata ba tête visitable oyo boy. Tokanisa te que soki na ole kana la repentance te. Nalo tubela te véritablement ado lié ado meli et ko sala yo eloko moko te. Amen. Ko sala yo eloko moko te. Po esala eloko na kasi na yo, il faut kuta eloko. Amen. Po esala eloko na kasi na yo, il faut écouter eloko. Amen. Dans la femme islamique, tango lisa tuna na yo ozana malgré nous ceci là dit mais ayebisié nandako nanga na sakaka na mwa mafuta Elisa pesa ki liloba wana ekuta ina mafuta wana et c'est multiplié amen eloko po pesa loko il faut kuta eloko na kati na yo kombolela Jésus Christ motema na yo le kana nzela ya repentance to côté ya yo richesse to côté ya yo prospérité nyonso wana ezaya yo omitungisaka na nini le kaka na des étapes wana na repentance na confession sincère okomona loboko ensemble na bomoi na yo pe ba lien ya famille ezala ya kombo ezala ya makila ekokata na yango moko amen bien-aimé ba condamnation nyonso ekolongwa yango moko parce que otikeli esika na motema na yo eloko soka musanga na bible Jésus a solo bana telemi liboso porte à motema na yo nazo frapper on dira ça mopaya on dira ça visiteur mais or eza le pangu na ye moko yo somona mama le pangu yo so foute le sa locataire mais maman le pango ayana ko mikiti sa kokoko yo locataire akobete la porte magas parce que ça yaye mais tala Jésus Christ na humilité nyoso azobeta porte fongola yoka mongongo na ye la voix du Seigneur c'est sa parole o baso benga yo na repentance o ya bonza kinsoto na ye
apesi nyonso pona yo mituna nanu mitala nanu miyeba nanu valeur nini na salango vraiment nsambo aya kokufela nga songa nanu mutu bien aimé songa nanu mutu bien que tozomona na misu te mais bible solo ba yango malamu tanga pensa bien tanga o comprendre nanu ba phrase wana souffrance nini wana oye komi babwa kele na bakashane loki ko beta yi bambata ko benda ye na mandefu mais asolo ba eloko te parce que soki alo bakata i alinyaka bebi sa mission nyoso mais asiporter nyoso akena yango ti likolo omoni na sommet ya Golgotha esika kenda ikotika yo c'est que yo koki kozala na sete tu ne seras jamais en bas tu seras toujours en haut parce que akenda ki na sete mais amati na kwa wana ti na au sommet akeko sukisa. Mais pourquoi oso ima pona makambo mike pourquoi oso mitungisa des années pona likambo moko et ça facile yondo oso rêver yondo oso lala amen yondo oso lala tala ba kwa misato Jésus Christ à la centrale moko na gauche moko na droite basa ba brigand amen et ça bon côté mais eloko ni zo différence bango mibale c'est que moko a tourné qui na humilité nyoso et par Jésus Christ. Pona ko senga bolimbisi a bénéficié qui yango a su pardon, a su salut, a su laisser passer à paradis. A sa croyant, mais oyo mususu a sa croyant. A tikal kaka la ko marqué, ko lo baloba n'importe quoi, motema libanga a tikala kaka wana. Amen. Mais na sa sir, oyo senga qui pardon, a sala qui na droite. Azalaki na gauche te. Amen. Parce que la gauche est sika na biso te. Na droite ndese sika na biso. Parce que pendant que Jésus-Christ a mata avanda na loboko ya mobali ya Nzambe tata. Amen. Azalaki na droite. Yo pe sala na droite. Tourner vers la croix centrale. Senga bolimbisi. Amen. Senga bolimbisi. Na humilité nyoso ko senga bolimbisi na okete. Ngala sa patron Zambo moni Nzambe oh bon voilà, non, la humilité. Amen. Parce que ce que tu as dit dans Mokanda 2 Chroniques, chapitre 7, verset 14, Bible est sur le banni. Si mon peuple, sur qui mon nom est invoqué, si mon peuple, sur qui mon nom est invoqué, s'humilie, puis et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai son péché. Je guérirai son pays. Amen. Abandi la biso le local bosonine. Humilité. Parce que ayobi que la humilité, ndemu tako soit gloire. Amen. Mais tant que ça soit gloire, il faut ça la fort. Mais pour ça la fort, faut ça la mutafi de prière. Parce que prière ndeko comme ça yomoto ko pesa fort. Tant que ça mata, bitumba pe mataka. Osomona, o mikiti sintamba tombolio. Mais prière est ça là. Pour ataba ye bakuta yo pour ça likolo. Amen. Mais continuez toujours koluke longia nzambe wana. Kokata te parce qu'apesio. Amen. Kotika ete parce qu'apesio libala. Kotika ete parce qu'apesio mbongo. Kotika ete parce qu'apesio promotion soluka. Cherchez continuellement la face de Dieu. Luka kaka elogina ye. Kosonga simate. Akolimbisa yo. Akosalela yo iya ebele. Amen bien-aimé. Toyebi ke diable asa accusateur na biso. Amen. Afunda kabiso grave pas ya Nzambe. Peto yebi ke yenda za instigateur de tous les mal. Oui bien sûr. Mais biso moko peto yebaka. Ennemi na biso numéro 2. Ezami noko na biso moko. Amen. Ennemi na biso numéro 1. To yebi ke sa diable. Mais numéro 2, c'est ta bouche. Amen. Numéro 2 ça munoko na yo moko. Ndemo ngula na yo. Parce que ce que tu as dit dans Matthieu 15, 11, chez Soloba. Et ça, oh, ce côté na munoko nde so suile mututé. Mais oh, yeso bima, nde so suile mutu. Yo muto sa suile. Comment eloko euti na loboko ya Nzambe ya Nzambe saltu et ko komela yo parce que on sa suile. Amen. On sa suile. Ya Nzambe saltu. Ya yetango yaka. Il faut écouter ce que ça là propre. Amen. Et ça la propre. Jamais muta sala mafuta mbila na loboko ko ndima simona ilamba pembete. Amen. Pour la recevoir, il faut que toucher Jésus-Christ. Monoko na yo et ça peut monguna na yo. O yeso bimande so suile yo. Olobaka nini? Olobaka nini? Frère, par le temps que la biso mokanda Proverbe chapitre 13 verset 3.
Proverbe chapitre 13 verset 3. Jésus. Il faut oyebaka ko discipliner monoko na yo. Soki olingo réussir, soki olingo kende liboso, soki olingo mona loboko ya Nzambe, corriger pe monoko na yo. Monoko na yo pesa monguna na yo. Batu bazolo ba diable, tanga non papa. Nous lisons Proverbe chapitre 13. Verset 3. Le verset 3 par le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Celui qui ouvre de grandes lèvres court à sa perte. Amen. Amen. Toyoki yango. Toyoki yango. Oya so fongola ya monoko. Aso kende na nzela ya perte. Aso perdre nyoso. Tokota la mo exemple moko. Et ça biblique, mais ça récitation à bana classe. Est-ce que boyebi récitation les corbeaux et les renards? Ok. Boyebi. Boyebi yango. Boyebi ke corbeau ça avec na fromage na ye na monoko. A tel mille collé en c'était mais renard na c'est. Aso salani aso flatter, aso séduire. Pour na nini abenda fromage parce que renard asa na c'est. Corbeau asa likolo. Et c'est impossible renard a mata poisson yango. Ba nzambe ba salaka na c'était. Ba salaka likolo. Abungi saka mapamboli la bango à partir ya biloba loba. Aso séduire yo pour na ko benda yo lipamboli. Parce que pas na bango lipamboli salaka te. Et saka ka mababe na mababe. Mais pas na biso. Et saka ka ba bénédiction. Na ba bénédiction. Amen. Amen. Renard a joué à flatter corbeau. Le corbeau et le renard. Mettre corbeau sur un arbre perché. Tenait en son bec un fromage. Mettre renard par l'odeur alléchée. Dans le main, solo la bénédiction là yo. Et pesta kabango fertige. Baluka kakaka. L'olenga lini tokokota. Poto boto là. Aya bendio. La makambu ya songi songi. Abandi. Hey. Omoni. Hey. Yo po landi okoti. Mais yaba kaya boso sur la binomi balé. Et ça va d'esprit moussous va y travailler. Amen. Pour la benga yango pembeni. Omona wa pimutation en église ko bonde là. Mais atiki makambu na ye. Ake kokota fi ya baninga po. Na yo mutu baso solisa yo. Oso comprendre te ke wane saki ndoki. Oso comprendre te ke wane saki ndoki. Songi eleki. Oh, ya so garder monoko na ye. Ye wana nda so bénéficier. Amen. Oh, ya so fongola. Nda so perdre. Amen. Parce que corbeau abungi saki fromage kaka era fongola ni monoko. Fromage kwei. On a reçu yango akei atelema ki lisusuté. Parce que aki kaka na souci ya ko so fromage wana. Amen. Amen. To ebi ken seta mobesu. Et ça la caché c'est Christ. Amen. Corbeau asanya mama bete. Parce que la Bible nzamba utilisa ki pour la kolesa eli. Mais renard asanya mama be. Amen. Amen. Ati mama be parce que la Bible Jésus a zoyeb sa ba pharisien. Bokende ko yebisa na renard, ba renard wana. Nazo benga na ba démon. Na mikolo misatu. Ndena ko silisa. Amen. Différencier le corbeau na le renard. Amen. Amen. Kolandaka ba maloba loba mususu te. Même na kati ya église ba songi ba grave iyo ba grave ba ko sambela wa bakangi ba louer ba adorer mais misusu abimi ata la porte te kaka wa abandi o monetel o moni yo po sa mayele te o ye po fandi o participer ba botolio bénédiction pasteur mitola o ya yaki na simana yo asu akeite ongo yo so sela nina yo peswa o kende biloba loba na yo ba so benda yo ne ba so benda yo ko kanisa teka la kati église diable kotaka te akotaka ko kanisa teka la église bando ki basala te basa ko kanisa teka la kati église ba kotaka te ba kotaka mais yonde batela monoko na yo. Amen. Batela monoko na yo. Amen. Azo pesa yo osui okena ngokuna ba botoli yo na songi ndoki tango so ko séduire yo po botola yo yeba ka sala ba collaborateur na yeba sali o ba sa esprit yo so monate parce que on m'a dit loi esprit mutu na mutu sala kana par na ye soko ke na songi cette histoire ko ya onate parce que et ça part na yete soko yela c'est la vérité akoya ko saler le intervention ko protéger yo parce que au ça la compte na ye mais soki yo ke na songi cet espoir ko ya ko saler l'intervention mon côté parce que soka ye diable akotuna yo wap akotuna ye wapi par na yo awa yo tonga kate ofinga kate biso to bengi ete sika bana nanga basala musala na bango yo pe bana na yo basala musala na bango mais oso perdre ça les savoir nous t'as commis na 50 ans so balate pour ça moi sikitoko oso balate pourquoi 50 ans pour nani est-ce que Nzamba pimeli yo libala Sambo ya sala libala
nzambe ya sala institution ya mariage apimela yango soki nzambe asalaki yango asalaki yango mpona yo mais yo moko na monoko na yo ozobebisa keba ozobebisa keba et puis bato bamesana kobwaka bosala attention omoni ntango nzambe apesaka bana na ye ayokela bango mawa bazolela mingi azopesa mais bazobunga kosi ya kosanga koyeba libota ya nzambe ezopanzana kosi ya kosanga koyeba bekeba botolaka ye mais ça ya yo te oyebi kosa voleur aucun achat 10-10 oyebi aucun achat 10-10 les voleurs ne viennent que pour voler, dérober et ébaucher. Mais mon colon Samba Facha, ça coûte tellement. À quoi qu'on tout là yo? Est-ce qu'il y a la ça yo? Et ça yo? Au soir qui wap. Et yé mon gong tagna songi ça va. Na copinir yé, lilo banage le bi qui aime bien châtier bien. Na jo châtier yé parce qu'il y a baby saki. Mais oh yo simbi et ça yo te. O yebi que na benga mi le fait dévorant et ko pele la yo. Yo boko ko bandege na ko songi. Mais ko pele la on ko pele la yo et ko ça la publiquement parce que Jésus Christ a livré qui Satan en spectacle publiquement. A ko livré yo pe en spectacle publiquement. A ko bomba yo te, a ko bimisa ba tos ba mona yo. C'est que ça l'attention. Discipliner monoko na yo yeba nini ozobimisa pe yo muto so luka nzambe keba tikabi kota tikabi landa tala vie na yo muto mususu akoki ko ya asana étape de délivrance mama na likambo telemelier mais tala étape koti tala na pasteur na katsa makambo ba serviteur noso samba lola apambo na bino amen la kalisi pona lelo tosuki wana amen mais eloko na lingi na yebisa yo na nyoso pona to clôturer na mokanda ya Jean chapitre 3 verset 16 Bible c'est le bas car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique pona yo nzamba bosi mwana na ye moko ya motuya apesa mi pona yo mais eloko na sengi na yo osa la prière ya repentance au confesser peut-être ma bé wale za la kati na yo okoyoka soni akokende koyebisa pasteur mais soki penza ozwi décision na motema na yo lokola la femme hémorragie ya kotubela penza mabe na yo po ozwi décision ya kotika nzambe wana kosalela likambo nzambe alola apambola bino amen. Merci beaucoup. Kaka ndengo zali ya kotelema oya vandi moto nsuta la likolo. Toza sikoyo na moma moko très sensible liboso na yawe nzambe. Oyo ata bange bazali alerte moma oyo ya kolia nzoto ya mutu oyo akela likolo na se ya kolia nzoto ya mutu oyo a souffert sur la croix ya kolia nzoto oyo yaka ko transformer vie ya moto. Ça a toujours une attitude à prière. Tozotanga na Matthieu chapitre 26, le verset 26. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant: prenez, mangez, ceci est mon corps. Au Seigneur. Le verset 27. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant: buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour plusieurs pour la rémission des péchés. Je vous l'ai dit, je ne boirai plus désormais de ces fruits de la vigne jusqu'au jour où j'en boirai
du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Kolanda ordre et protocole pour nous se la mamalam na kimia koleka. Mon